crois que badossier elinga eza baratie te mpo nayoki nini ya kopona nazosupporte yo makasi mais nakoregrete so nazwi badokuma na yo nake kokotisa kuna so na remarke ke badokuma na yo oyo eza na barati dans secrétaire et surtout soki napesi yango ekei na secrétaire mpo bazongisi elinga yango ke eza na barati na koyokana te mpo nayoki trop nayoki mingi mpe batela mosala donc na début bando osala yango nango non début osala na difficulté nango osala na début oyo kolande bato to bosala seulement batike 5 000 yo pour moi 2500 c'est un peu ça mais to maîtriser ce que mosala ça va ok ça m'a bien ma fille tokutana yo comme ça tosala plus wana mais babina kuna yepo ya mama ana bosai kuna wana yakanani nasi yakanani ok maman attends j'arrive nabengaki ye po nayebi kazaka epe serie yango nabengaki ye po naakete asalelanga bakosa baoyokansini okofanda pointer madame na travailleur bafandaka kar bafandaka kota koti bomo te mais tozoswamaka bato episile mama mama bakanisaka nyonso na vie bato bakanisaka nyonso te kipointera suka kipointera na mosala kipointera na mosala te yaya oza pointer non mama opointe nini mama opointe bafle opointe télévision opointe photo opointe nini omepointe na mosala te mama bile bamibana balosala mama makambo nyonso yaya tala bana makambo nyonso na vie il faut za bisu ngalo kwa mama na yo lelo bana basi ebe ba mona place likoma mibala ya mike oyo aopusa pembeni na oyebo kabengaki yo oya na pembeni na yo sombela ngai pesa ngai futela ngai ndako appartement na kokati yango te na ningo ya climatisation liye pa bango afanda na climatisation papa okopointela komoko te na nzoto ya mwana ngai eloko okopointela nzoto ya mwana ngai ezaki noyebisa yo noyebisa yo déjà eloko okopointe awa eza te boni boyeko bato baloksi masa miyibi makasi moto omona mpasi aokonsu eloko na ye ti yo okopointele osomela ngai boye somelanga boye mama babiki na lingala te yaya kende kosoli déjà ma mosala c'est juste maman ana ok tomona na vendredi comme ça naobenga yo kote bakusu wana maman ana osabengaki mpona biloko wana abengaki déjà ok ça pour ça bien bosoli déjà lokosu na lusu esili de jeu bise mama ok bye ok comprendre ye mama zaka ozoteliseli makasi boya otala mwana ba mwana oyo elongi kaka atala otala face à face. Tu dois m'expliquer au juste ton problème, c'est quoi? C'est pas normal. Hein? Papa, qu'est-ce que j'ai fait? Donc, tu es mécontente comme ton papa a retrouvé son sourire. C'est ça. Hein? J'ai jamais dit ça, mon papa. Ce n'est pas normal. L'autre fois, on a vendu ça à Bino. On a pas si bien conseil de gagner. On a pas si bien considérer cette maman comme votre maman. Mais pourquoi tu dois... Ne fais pas cette tête, tu vas m'énerver. Tu vas m'énerver. Donc, na comme mon honnête sorcière moi parce que yo bande ko sepela ndenge na comme ko bela mutema à chaque fois na comme ko raisonner donc na bande ko konda. Tu étais contente. Papa, maintenant que je me suis efforcé, j'ai pris la décision, je me suis marié. Maintenant toi tu t'interposes. Papa, je ne m'interpose pas. Seulement que je commence à constater que cette femme t'éloigne petit à petit de moi et ça je ne pourrais pas le supporter. Tu es ma femme de nuit? Papa, pourquoi tu dis des choses comme ça? D'accord, je comprends. Je comprends que je suis plus importante à tes yeux. Je comprends, c'est Déborah et cette femme qui sont plus importantes pour toi. C'est bon, d'accord, j'accepte ça. J'accepte cette situation. J'accepte ça. Merci beaucoup. Fais gaffe.
Va voir si... Va voir, on frappe à la porte. C'est où? Je cherche votre femme. Ma femme, c'est beau. Non, c'est une amie. On s'était croisés la dernière fois. Elle m'a donné l'adresse. Je suis venue la voir. Ruth! Ouais. Tu informes à ta maman qu'on la cherche. Ma copine Maman, Gita obungite ya on te retrouve facilement. Chérie, c'est mon amie d'enfance. Elle s'appelle Gita. Tokutana inika comme par hasard. Non, tokutana comme par hasard. Famille nanga ah tokutana comme par hasard. Donc yo pe na nzela tokutana izu comme par hasard. Et na pesa ki adresse yango lelo bayi. Enchanté, madame. merci papa. C'est mon mari, hein? L'amour de ma vie. Bon. Mon amour, je sommeille. Oh, Yopi. Je dois vous prendre congé. Quand on vit surtout Yopi. Non, je vous laisse parler. Allez. Allez, repose-toi bien. Ouais. Bon. Ok. À ton tour. Hey, ma copine, je vais te faire Nicolas, tu pressé. Bonnie. Voilà, maman. Mais you bien. Eh, nous allons bien, ma chérie. You bien, ma cale. Nous allons quand nous même. allons sunga, malembe. Moi, je passe na batamela. C'est pénible. Eh, voilà, je ne peux pas ça. Namona qui vraiment papa, maman, azal nyonso. Vous me banana combien? Oh. Alsungini Suzy. Pour moi, nous a bien. Mobile nous passe très bien. Mobile n'a pas mingi. C'est le plus yango yoki important. nazo yebisa yo que aza nyonso mpo na nga masela mabele Mais c'est bien. mais oyebi kaka banda kuna na intérieur ndenge naperdaka mwana nga wana ti lelo bakopine nayebi nde bakonférence te Ah non. namilelaka nabi boye mwana ngo akenda na kanda nde nazalaka na nga koboya zemi yango efanda to nini. Donc bandu bota mona naka moko. Si le bakisa mwa msuti na mokili. Ka bongo Gita. Nakoma komilela na sa motema na binzambe na ngai. Limbisa ngai mona na pa limbisa neskakila. Peut-être que nana ina kanda kande na otuluba. Semi. Nakoma na kubuka bana Julien oyo. Moko o kotena moko nzela ba. C'est là on benga bango tout à l'heure na présenter là. Au moins la Thérèse, hein? Non, mon il est wapi? Tu as bien mbele ekula nga kutunde no tuno boni Thérèse. Ngate. Ngaka le yo bimi wana. Ngape na kenda. Oh, ah bon? Donc tu as Thérèse. Tika Thérèse na kenda mama. Na ke Goma. Na ke Butembo. Na tamboli na komiti Kenya. Kota ba réfugié ko lukata nzela na kiata Canada. Esimbi te nazongi na vandi na Kampala nazwi mwa mosala mona bapavion wana esimbi kaka te botoka nzambe moto apesaka yaya ebongo kotambola na tamboli mpe mobali ya stable zuwa eka barelation kosaleka olobota noka komiboteli na yo siko otala azozopusana tozozonga suba ya mike te tala nde tozalaka ta lelo nde tokuta suba mama mibimba tovivre ka na espoir ya Sara Sara azalaka na libala na ye ti nga nde mona vivre na espoir ya Sara yo te makopi namoza tobala Maman. titosikosekanga na tuna kuta tokomelani appelle Rit ma chérie
Venez vous deux. Yo, moi, j'attends la consoler. Bonjour mes amours. Tu as au moins des belles filles à la maison. Oui. Consolation. Moi, elle c'est Deborah, la première, et elle c'est Ruth, la cadette. Oui, elle c'est ma copine d'enfance. Oui. Maman Brigitte. Enchantée, maman Gita. C'est Brigitte en réel. Enchantée. Mais la petite, elle fait que bouder. Ça va? Ça va? On a un rouleau, voilà, la mise. Oh, Mélanie, ma chérie, Mélanie. Cherche, donne de l'eau à ta maman. La moto, Wana, il y a des problèmes. Il y a un banazamba rose et puis depuis na bando ozela o mama nafandi kaka na ozela kasi nalobaki yo loko oza mutuka oyeboye ozwi ngai mpo tokende ngai nayebi baplace yo ozwango na prix ya bien mais oui Suzy leka boye ya kozwa ngai tokende tosombi biloko wana nayebi so place na omemo ozwango na prix ya bien tokende ngai nazwa mwa bamike ko te même pas eza même pas mpona bongo mais so ngai na memi yo oki osomba biloko kuna ngai nazwa mwa bapourcentage kasi d'accord c'est bon na bien bobengani na Thérèse bokutani Suzy yo makambo nini oto posalaka ifongana ke te ngai nayebisaki oyo banda okei so bokutani comme ça mama luka ye mama même pas c'est bon il faut tout le monde il faut tout luka ye tozongisa moziki talaka kini ok c'est bon ngai naozela yo mais oui mais ngai naozela yo oui Suzy te yoka soki owumeli bato mosusu mpe bazoya awa c'est ça parce que soki yo owumeli ngai nakela ngai na bango wana ya yo tosali lobi kasi moto oyo akoma liboso nde motu ngai na okei na ye navai na ndako na osala oyo te na onzeyaka yo donc moto akoma moto ya liboso nde ngai na okei ok ata banoli oyo c'est bon tout à l'heure nabela ngai mosopala te na mbo. Moi, j'avais toujours l'habitude de dire aux gens que on a besoin de mon âme. C'est une femme pas comme les autres. Bon, si elle était à l'époque du Titanic, elle allait être rose dans cette grande bateau qui a marqué l'histoire de notre pays, du monde, Titanic. C'est que on est bleu ce que nous pouvons Google na basu ba internet sur ba YouTube ba nini faut ko lobelanga na nzoto nga pani isi lo ni ko so vena internet to taba bloko na yesu kisa na nzoto na yo moko ko ya pokola nga mote jilo et puis na sina loba na yo ah ose pa na ngai te ah ose pa na biso te comment yo kuma kaka soko vula la moko yembango ah ose nda kuna ngata mono yo ya botala abika azama moke par rapport na asa plus petite sœur va faire ndako na ye mais et biso to ba mikolo ndako mwana ba ya pamba pamba te mais ça peut respect
Et puis, vous pouvez pas nous saluer des dépenses au commandant. Les noms, mais bien, on mélange. Les noms mélangés, on mélange vite à l'eau. On doit ça rappelle bon thé. Bah, les gars, vous pouvez la voir l'équipe pour tout nier. Ah, les autres, 20 ans, 30 ans, bolam, batolia. Mais il y a un gentil, ma partie, au couvent de je me bâtis, tout ce qu'on a fait pour lire. Et c'est ma motion, ça en a sonné. Pour nous, ça, l'année, moi. D'ailleurs, je pensais à ça. Donc, maman, quand on va ma camuna yo, au combien attend un habitude que nous y awa. Attends, à cette comment on manga. N'a chaque jour. N'a pas sujet à Benginga, à l'Inanga Yaka, comme sur le bloc, on a écouté au Chant Dubaï, et on a écouté. Mais yo, comme ça, on va dire non, ici. Il nous mot posé aux ans pour les ans montés. Un gilo. Et nous y a au bêta batou, un des herbes, bas au Lubanico, le capot, bon, ça venait, on le capot, ça va comme le cap à garçon. Tu vas dire que tu mais non, on a payé l'autre. Papa, parents n'ont pas le bâtiment. Pas sous le bas, pour l'eau que ça te roule, mais les gars, la seconde. Bonjour, tonton Julio. Regarde déjà. Bien. Ah bon, désolé, la Simakuna, là, ça va calculer moi, ouais. Santé calme. Oui, santé, ça va. C'est peu. Et Ndaya. Oh, pela boeni. L'autre, il y a solo. Tonton Julio. Non, c'est Roni. Oliani. Papa, on y boit Gilio. Ah! Flo, ça nous se ça à Olianaï. Nous sommes à casse pour lui, c'est ça, moi c'est naïo. Wangila bila kuka osala, on te na osala. Vanda nayo. Ça ka onyo so sala on a kuya ki paranete. Ok, c'est bon. Et là on y soit balia ya lia. Eh bon so la bien sœur na ngataka yo. Qui mes petite sœur? Qui mes amis? Naoya. Merci. Ok. Alongo kuna. Wangila. Olobi po ici. Makamo no oloba yango. Tango zo olobi wangila no. Chibe liboko na poche. Bimisa ta $20 au pesi. Yo pesa commande wangila, obinga wangila nde umela na moto. Wangila na mbika baze lo moko. Et umela ça to 2 3 heures donc ne mo yala donc so na mwitiko yo programme na ufana ti butu mo lile kote loti ah. Uniko papa yo ka sonit. Oh, je mange pas. Hein? Non, les insulter. Une bouche de moins. Tu dis façon de là mais yala ma fait mi. mosala na yo bolingo lokola nayebi te josepa ma copine. Te Laetitia Benangai. Au moins attends on va na Belgique wana. Soki a bengi yo, Laetitia. O meka ko yamba yete. Po biloba bana so bana balabala. Na ko benga ba camarade na e, na bana na Laetitia be wa Belgique ko ya yo ka nga bien. Na ko benga Sandra Nyanks na France. Na ko benga
René Kabase na Bruxelles. Kaka René Kabase ndeko na mbali wana ya betanga likolo René Kabase po mona kana osone na téléphone. Oh kasa betanga nde bongo te. Mama avant na te ake ko benga Karine Binda na Londres. Abengi Karine Binda ko ya Londres. O ngana za impoli ako mobula kangana mobaya kangana mbali na butu. Akangana mbali na butu. O ma copine tika na yo tika. Chouchou na ndem tawa yako sukisa ye. Benga kiyeko, na biso bengi mokili mobimba. Chouchou na nyota wa Londres madame Michelino. Leke mazo wa endko. Chouchou na yebisa kiyo agangela kiye ko chouchou na lingane ba bêtise na été. Az mama na lingi na nga suyete ni na zabo na lingi te de toute façon pe ba parents na nga pe ba lingi na bango yete loko ba parents na nga ba lingi te ba camarade na ngai ngam na la tsek bino ye na lingi na nga pe susu te boza na ye na lobi na lingi te na lingi na ngai te boza na ye kasi ko azamo amabe makasi mama apesa ngai loko te kama na boya na nga ko yebisa bino apesa ka pe loko te Jules apesa ngai loko na ozo couvrir ye kama bambo na nga batinda nga babino kono bozo tindela nga kuna mo bambo na nga mike grand frère na nga di food business wa Londres suka tinga mo bilama na ziba t-shirt na ke na kabeli ye azana ne loko te maréchal na mo Manchester mbala mami e ma bobila dawa aye mo babilo musa tikela kingai ngana siba biloko wana na ke kopesa Gilles lokwa za mulai marshal baza mulai emsu biloko ne kokaye ekoke pe ta kangisi yango me aondi mangaka te na lingite ma copine na biso betanga lokwa nyama kutu bien na biso ne ba beta mwana soka kimi classe alembo ma minerva ndenge Jules betanga na biso na abamba na bena kwa lokwa saki ko sekati Kosekate ya solo ma copine tiko seka moi mabe makasi mako bisou pesa ma deux spaghetti mbote ok na soir ok caillou c'est bon bébé air moi kasi taba Julio imbécile Julio benga ba camarade na neni ete bengi na ba camarade na ndenge nini yo Gilles yo ngam na la tête ko bango ngam na la tête ko bango Gilles ko za na relation na nga ta moko te o va na relation na nga te o za na relation na nga te to tala nga na osiko place que na obeta matolo soko obeta ngo lisusu zoba mobali Fosa le quoi c'est Massamba Babijou l'homme noir dans l'océan yani ngane ka basa ba vous ça bonne expérience kuna maman Chantal la couturière ayebisa yo otuni pe Charlie Mobia papa nanga ovanda bambula na mbula ka ko expérience tout à coup luka monde akoluka totanga ole kwa classe ozo luka ngo sekani nezali j'ai écouté on m'a dit que kangami papa on a tanga yo on va randenge nous a randenge ta sali yo ta tole on office on commence à acheter wana zo ba koloba so bana muloko eza nini nini yango nini yango mais eza nini kasi kima na yo Kima yo. Tika wana batu.
na ashko. Oh, alors. Passion, nazo se retrouver te na Kisha. Teresa ngana souffrir. Faut ya mwana tu mwana ndinga sana a mwana yo. Oko ya pe boy. Yo on a te juste au kata pe que ça va hein. Soit mon français zaiki. Te mon français na na senga chota ni. Te te mon français na ngizala nango. Isa hein. Je suis tonton, tu cherches qui? Non, je parle bien. Bonjour. Kisha te. Kisha batounia surtout quand il français, français. Moi était. Attends, pas Suzy. Lui qui a retrouvé Suzy. Suzy? Suzy comme Bantu. Suzy comme ma solo. Kanda ta. Masonza de akalese les kana changer en te juste tika bloco wana. Te tika bloco wana. Yo banga sikoke ndenge za wana na kenda na place mon orphelinat moko na adopta moto na akoma yanga epakana biminga na zungiseli te. Mais osons bon tu vas faire ma salon tout bon ça avec ma salon ou pardon pamba Suzy ndenge za ayiba eloko te amona eloko te ayiba pete za ka bo eloko te za nonka mo ya makamna somba makamna somba le Teresa busunga nga pete non sunga et puis non kana za studio nest tout le monde que c'est qu'on vend na on vend pas pour tongi ba appartement na maman campagne to aussi ça mon aussi ça va finition basa ba peinture no ibondele apisa o eza ndeni totongi chambre salon ça de bain cuisine totongi musu eza kaka munene ka boye kwa studio munene ba cheli o mwa cuisine ba cheli o douche ba pesa to wana fanda pesa ngata ngona fanda eh je te dis que vous na bino nano donc na vie donc profiter na bino te mi ba le soza kana bango bimana o tiko bimana o tiko ba o profiter na mutu te jita te o mo suppose fa na mobile malamu te mo mobile selo kana linga o fa na mobile malamu ndeni yibi sama o kengelo bonjour bonjour ma chérie pesa mama bisou ko bébé za kanda non ami d'enfance nanga bonjour maman bon on peut faire un bisou dans la midi. Bonjour maman. Bonjour bébé, ça va? Ça va. Mon content zana yo. Ça ne va pas ton catholique va le vaca. Chuka. On connaît tete. Oui biti. Nilo kwa mwana ndiko no. Na site. Eh, bino tango tumekio tumanzana ko benga Elise. Fonsi. Ye wana. Akoli mwasi manene mwana mayele mutu. Teresa. O na bomengo nanga. Nyoso nanga. Mama. Nagasa kuto. Au kama po na bota kiyo atika ka bebe atika ka muke makasi ai no ai biseke oyo yango ka maman muninga yo pesi ata olia te mama yo yebi ete pona sutuki te tanga za pongi boy tanga ko sutuka yebo ti na ba chambre ya senga te ya zwaka nana sutuki te te bébé frite na selo ya malili ata omo ma chérie bébé na selo frite malili na zo za so ye tika na selo mo bloka olia na na zo za so ko ye na chila o na moto na chila o na bouteille na Paris
Ndesiko papa na ye aratindaki nga awa to ya pona babiloko atika awa obote na Paris na bote na Paris ya yana chakuli na moto moni frites balingolongo na mwa moto so liango ekoma lili ekoma kilo ezaka bien te na selo nini nyama to bisikolinga kunya biso pour lia surprise te ba surgelé te mon bisa ko kauka mama ye moko pona biloko alingi jita kopona mona bien lo nyama be na loba na sa nini laissez bien otali be na agene na muneno moni o mutu pona ba surgelé ezopesa malade ali yango te mona na mbongo ali yango te Thérèse Oui, maman. Na dans le huile, hein? Kasi paiement no mon muketi, qui paiement no na chambre. Ça va, d'accord. Hein bébé? Paiement na chambre. Non, il y a soit assis sur ça lo kana servi, hein bébé? Voilà, frali. Jita. Thérèse, pourquoi le bateau comme maga na puta na mwana? Jita. Faut bete lo ko puta na frali. Jita. Na yoke. Kende kasi. Kende. Na bete lo ko kena meme na France kende na. Ya. Mais c'est que moi black ka ko. Yo bi ke to mwana bo mwa likolo lo biso no to. Mo keba ana bo se ko ke ngala Teresa to tongi ana bo sai. Yo me ma ko mundana ana to mundana ana. Ma ko kala na chini lo. Yo balini na yo, balini na yo. Ya. Toto bitu no tanga na balini. Ma ko kala no kanga pat na motema. Tuna kishasa ya pasi kishasa ya moto. Makambo kala to boka na fulu. Ngana yo luka lisungi Teresa nini kako. Na bizi ya mwa sisa ndako boto bengo to pia parte. Makambo luka mwa sisa ndako nde olingi otobaki etaka kwa studio. Le pas joli. Kabeya. Ok. Ah ouais. Puis on peut propre et moi bien cool. Je mange bio. La beauté. Non. Na chiku na mzumba le maman. C'est même na mona okanga. Ah Thérèse. Ouais, ça na les gens disent souvent qui n'est makambo. Ah comme le gouverneur Jatini Ngobila le suprême. Jatini Ngobila le suprême. Le suprême Jatini Ngobila. Tu peux dans ta confiance pas. Ah oui, Kin Popeto. Donc Popeto. Pourquoi on a derrière Baba Kamsou na sala mais il faut te soutenir Jatini Ngobila. Il faut le soutenir. Avec Néron Bungu Fuma Banga Moe double brassard. Il y a déjà kuna kutu Fuma Banga Boya za derrière muta makamu. Son vice-gouverneur. C'est que ça comme vice-gouverneur taka ndenge Banga Moe koma. Non. Makadami matati likolo likwa baba Néron Bungu wana. Tu sais maman, makambu ya gouvernorat on est ba auto voter. Zamba yebi. Ba Néron on est fallait bazaka wa. Ça c'est comme une poubelle. Ouais. Nous sommes souvent dans Zadawa. Non, bien. Je viens ici, je mange bio. Non, en général, ça va. Quand la cousine n'a pas j'y sais coup là. Bon, j'y sais coup là. Regarde la poteau. Ah, ça bien. Mais quand il y a des. Quand on a en France, ça a été un ming. Mais on a moutila benga ibsingabi. Son zamba sungiya le swami. Aoya. Le swami. Les grands ils étaient. Oh ya. Oh ya. Azaka na lemba. Oh ya le ton lemba. Nenge na bypass wana. Oh ya na ngaya nda. Ye, alingani flat tadi ka azaka na famille kuna. Le swami. Moi je ne pas ça bien. T'as vu nous bobo ya mwana. Je me trouve biso mwana. Moi bien. Biso mwana. Non, ko biso mwana ta. Biso zaka. Non, la biso ka tufana na ye, kim ta commencer ma camion so nga tantôt on a fait. Poli hein. Comme une grande fille so moni mwana oye ba soutien. Oye be soutien. Akela pe musala mingi mingi ngam na tikala na ngana ndako. Na kwa na biso na kuso comme omoni ka so comme na pompe essence wana eza na ma campagne. Na ma campagne ka omona ka ba moto bazwakana ko kumika kaka na okende na ring. Ring. Na ring. Comment tu as belé wana? Na ring 62. Quelque part côté wana ngana ba kango trop
Mutamanga to mobile fouilla tanga yaki na poto ayaki na kini mobile fleur bango. Ah nani. Fleur bango moko kako. Oui, fleur bango mobile na ye mutamenga bakoto na ringa sombaki lupango moko wana. Ah, mobile fleur nani. Oh, Dadi Fundu. Mutu malamu. Ye mutamenga na ring 28 wana. Ande bofwa na bino. Ah, bofwa na biso. Moni c'est masamba bino. L'homme noir dans l'océan. A prometté une gars sous veste, l'homme noir dans l'océan. On a dit ah, Martinez m'a fait c'est beaucoup boé. Non, c'est le cas de Makala. L'homme noir dans l'océan. C'est le massacre. Martinez m'a dit mais et Simba bien, elle a quoi? Bah il bangal. Ah? Bah nous sommes le moment de bloquer madame Mouté. Bah il bangal. Non t'es, navanda muke na kini mamebeli na kosala awa nasa investir awa po ete tokosolola makambo eza ebele bafamille okoyola ndo baproblème tobolanda kaka famille oyo yonga ninga motai bapasi nga azala te kaka bafamille ngoma moto azwi te akoma biloko ya moto azwi ondeye asalelaki ye kolinga kolakisa famille mpasi ozalaka te omoni odiring combien na station ma campagne de ring à 28 je vois. Ring 28. Kasi yo bi que na station ma campagne wa kaka. Station ma campagne. Na vika moto. Na ebisi. Oyum tu le yo genga. Nga? Na ring 28. Kuna tolongwa déjà. Oh. Kuna tolongwa to chonga ba locataire. Ah, bo tia locataire bo mnisco bozab. Hein? Ah, yo yeso te c'est na flati. Nancy a voyagé à Kim. Là, tu vois, puis, non, il y a ring. Moi, il y a pas comme nous. Yo, on a la boussole. On a la mise adresse. Tu vas me faire ça, ma belle. Oh. Boni Kamano devant ma casa, ça va parler. Est-ce que quelqu'un écoute un gars Lyon? Dira. Quand on va faire une affaire à ça. Ah, non, Lyon, mais. Contre ta moko. Mais quoi, c'est bien. Non, c'est le mot dira ça ndoki. Ah? Dira mbaka za ndoki. Ah? Oh. C'est boni bo muto malamu bon ko zambi. Ada ndoki. Ndoki ndeni. Tunanga ndoki ndenge nini? Obi na vanda boye. Na vandi penda regret. Na zangi ta mbongo ya déplacement na kotsa visa na kati ya passeport nanga. Tangu la zo regretter. Non, on va téléphone. Titi. Dira makaya. Allô? Cousin? Osa? Ah, ndiko nanga la. Leka kuna. Ah, kindo kile ne mwale bien. Des chiffres. Avec bon, bête on te pas dire pas kindo kile. Kindo kile ngola des chiffres bien. Dira sunganga. Comment ya bana ndoki? Na sala séjour na Brazzaville. Brazzaville point noir na zongi. Non, c'est kindo kile yango wana. Yako kaba. Non oui. Kindo ne akaba nde yango wana. En fait, famille masamba ndingi nyoso ya. Bazandi wana. Ba bongo makasi. Ba bongo makasi. Mais c'est pourquoi nous avons pas mola bango makasi. Avec notre aîné stylé va sama ba bijoux. Non dans l'océan. Non dans l'océan, très posé, très calme. On va la kimia. On va la kimia. Oh. Voilà, ba tu kitomini ba kosa. Allez, Bima. Accord. nazotuna yo likambo nini mpona nini yo zili matoi na yo batia matoi mpona koyoka te mpona nini yo oyokaka te oza bopokoto ya oza mpenza ekinda toi ojo yaka pe tombi mobali ati ya bakoza ti mombekere esa bango tuta italia na makolo ojo lukaka leya likambo nini aza na nyongo na yo
te natuni yo motuna tele aza na nyongo na yo mpo soki omoni epele wadi kwa alobi te soki omoni moto oyo kokabwana na ye azolandaka yo wana ta bosani eloko yo loba na ngai nyongo nini oyo oleya defa yo oboyaka ye te otikala na yango likambo nini yo loba na yango najo oboya moni nakangi monoko ya lopango mpo tata na ye soki amoni yo na poti yo kasi oza mona mabe yo okunduka leya na misa ya bato yesaki na yo mama eza likambo motema mama likambo motema nabetile ya mpo na zuwa mama lokola beta yo bandaka bolingo na papa beta ota mbata mokolo moko te merci lokola beta ngai te papa beta ota mokolo moko te ata mbata mpo na bolingo tata betaka ngai te merci yo beta ngai lokola yo lobi te tata betaka ngai mpo na bolingo lokola obetaki le beta ngai mama na ye beta ngai toza na balabala koyambanga te opesi na kiti na vandi te ngai napesa yo kiti mwana mobali oyo ozwi oza na sansi mpo tata na ye natika na koloba makasi mpo soki amoni yo tata nkondela tata nkondela nasimbi makolo na yo lokola moso oyo asopelaka yesu masi ya malasi naboyi zile na nkombo na nzambe te okoyaka lisusu awa te mpo ndaya oyo aboyi yo kende so omoni azolanda lia eza mpona ngai naza etula te nini oyo ekatanaka te mpona nini oyo esilaka te oyo omoni te obele ya moto aza mwasi mosusu aza te mwasi soki aboyi na yo tika merci mama soko ngai na yaki mokolo wana kasi nakuta yo apesi yo rapport ya mabe bonga nga nabetaki beti ye na misa moto ajosola na poni azosola na mobali mama mobali nani ndeko na ye zelemi te mobali nani yo oza makambo mabe mokolo wana omoni ye na marie france nzembela wana nani bango moto bapisaka yo mibali ya mputu yo bakousin na nga na états-unis gaspi mbala meyebisi naka eleya na telefone azosola na mibali ndeko na yo gaspi mbala na états-unis mpe aloba tati osola na mobali mama naza zoba te mama oza nzuka merci mama merci tata merci merci mama likambo yango